Comment bato ya leta bapimela bango visa te ya 2 semaines? Ah, pays na biso ekomi lokola supu moko babakisa mai, bachauffe na moto te, motu to komeka makero fe bima. Kongo ekomi lokola supu elala, ezobimisa makero nano osimi mosuni te na supu ya pamba makero. Kongo e congolais fa santaka ke kolia. Comment Congolais akimaka pays na ye mpona kolia? Ebele baya libanda, babonga te. Kende bapaye yango. So okomi na pays, aéroport apamba, okiti, ozonga dia lokola ya biso. Kutu ya biso eleki yango. Aéroport moko sali te. Oka Congolais atikala na Malawi, na Comore, na Badjibouti, Bacongolais batikala. Okende otala me bana nde bakokoloka nsoka bana moko baza na Gombe. Mais awa tata te azosala na fin du mois, tala bana ne kasi okondima te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo ya koloba eza te mingi, ya koloba eza te. Bonjour, bonjour, bonsoir, et ça dépend ya bisika ezwami bino, balandi na biso nyonso ya biso podcast oyo bolela original. Nga mpe nalela bino ya dega e kaka nde na mission na biso bino ke TV moko bato ebele. Je sais bien boza devant baposte télévision na bino oyo bozolanda édition na biso ya mokolo ya lelo. Oui, micro na biso ya biso podcast ekiti bongo epai ya pasteur John oyo asalaka vraiment baanalyse ya kitoko oyo esepelisaka vraiment bato. Lelo toye na demande moko kosolola na ye, ameka moke, tomeka moke kosolola par rapport ya makambo ezoleka na ville ya Kinshasa, ezopesa mpasi na population congolais, ya phénomène kidnapping. Et en tout cas, surtout ne zappez pas, restez toujours branchés. N'oubliez pas de vous abonner massivement, hein. Bosabonner puisque baédition boye nulle part ailleurs, kaka na ya biso podcast, chaîne de référence oyo emesana kopesa bino toujours bainformation vrai, bainformation réelle. Et na opesa mbote na ngai epai ya bato nyonso, bafan nyonso oyo bolingaka chaîne na biso ya biso podcast, oyo bozolike, bozocommenter et bozopartager. En tout cas, Nzambe alola amona bino. Et puis bato bazosoutenir biso spirituellement, moralement, Nzambe alola akanisa bino. Et puis napesi mbote na ngai epai ya baboss na biso na mosika. Bonjour pasteur. Bonjour monsieur. Boni papa? Très bien. Ouais, mwa mikolo ebele tomonani te. En tout cas, micro na biso ya biso podcast ezongi lisusu epai na yo lelo parce que toyebi ke baanalyse na yo ezalaka vraiment kitoko. Yango toye mingimingi na likambo oyo etali phénomène kidnapping. Toyebi te, omeka nanu kobetela biso na masolo soki mo kidnapping. Oui. En tout cas, eza nango yango kaka ezwi ampleur mpo babomi bato, mais bao bazoboma koleka wana baza ebele. Eza na mokili oyo, mama Kisasa, so abi mokili na tie partout, mais RDC aza kolo mabe. RDC ndenge eza awa, motu malamu azalaka te. Naoloba na yo na nini e même bato bosalela misala, okomona suka sanza bafuta yo, abandi koyebi ebele ebele, mais ntango azotinda yo, azolingi oya oyo. Naoloba no makambo, yoka nango bien po tokoma na place toza. Osalela ye mosala boye po afuta yo, okoremarquer mwa mosusu afuti, mosusu zu eye zu wana eye ya nini? Kotinda oyo atindaka mbango, luka baelema ere kokoma futa mbongo, ekomi bacomplication. Oyo naoloba nano 1 2 2 vi ndenge eza awa, Congolais eza de nature na ye ya mabe. Eza kaka bango te bakidnapping oyo eyebele. Soki olandi susa makambo, eza mpe gouvernement. Toza na gouvernement moko bakotiaka makambo mabe oyo biso toyebaka te, mais baliaka mbongo déjà ya pays, bazosusu komema bapopulation na baerreur. Yo mati makambo ya bakidnapper, ezaka bajeune wana. So batuni bango bien, bakolakisa bato. Soki otali, kondima te, balia déjà mbongo kala, bakokaka te. Makambo kala, Congolais aza lokoso na moyibi ya koleka ta soso. Pourquoi ayibaka? Azofula. Congolais ayibaka, ayibi. Naoloba no makambo mike. Kokidnapper oyo, bana bato, bon, nabengi bango bana bato mpo bana baparent mosala bapona yango wana mpo na facilité oyo ememi bango na risque. Mais yeba yango, Congo, bango kaka te, bato ya mabe baleki bango na ebele. Baza tala koboma oyo bango emona ye na miso ya na koboma ya kisi. Bongo moto akoti ndako ya nganga, asimbi kisi mpo alekisa bino famille, mpo ya gaye mbongo mte ezo comprendre. Très bien. Oyo bango kuta emonani mpo bakangi nde bazoboma. Mais eza na bafamille mosusu, boza na ndeko mosusu boye, naloba no vérité, eya na ndeko akotami na projet, akenda ndako ya nganga, alekisi ata mibale, azwa su bino famille na ye, asimbisa na nganga lokola likelemba. Bokotikala kobonga te. Eza na bandeko mosusu omona ya basi mibali ozokama, ayaka kaka na bana, bana mibali bamonanaka te, mwasi kitoko yangani te. Yaya moko boye nde azwaka bino en charge, bomelelaka ye mbondo, nzoka asacrifie bachance na bino. Mosusu asacrifie bagénération. Naaloba alo makambo nanu tokóma na kidnapping wana mpona biso babriefing ya mabe tokangami na oyo babomi mpo bango nde osali ampleur bafo bakondane bango lokola bakangi bango oyo bakokufa bakufi bakosala 20 ans 20 20 ans. Mais problème na ngai soki nazozonga na makambo mabe oyo bozokomisa kidnapping champion, mais mabe etondi ebele na Congo. Ebele bato bazolia mbongo ya pays, bazokosa kobongisa baprince, babongisaka te. Ebele bacongolais bazozinda na baérosion, mabanga eza ebele na Congo ya koluka te mpo na kotiaka 5 camion ya benne oyo bakobwakela kaka na quartier bango bakota na kotandatanda na nasala. À part moko namoni président Fatshi nde atindi basala ezipamaki. Tala na bana Congo eza na motema mabe. Aide ya mama moko, namoni conteneur na ye euti poto mpo na baorphelin. Mama yango aza handicapé, akenda kozwa biloko na Italie, biloko na ye ye mindele bapesi pesi asunga bana. Bakonzi oyo bazalaka na ya kodédouaner biloko, bafungolaka batala soki eza na eloko nini. Bayibi biloko ya bana baorphelin, batiki banini vide, balakiti na TV baorphelin. Bakonzi oyo leta bafuta, mama, Kongo eza na moyibi ya ndenge nini? Biloko ya bana baorphelin oyo babiki conteneur, mama na aza handicapé sa makolo, mais azosanza kokende Italie, azoboma nzoto mpona kolesa baorphelin. Yo moto otambolaka kutu oza na bakopi 100 koleka handicapé, mozolia eloko ya handicapé. Oyo baloba na Bible yango oyo: moto aza na mili taba azosalisa feti, akezwa de moto aza na mili ngombe. Olandinga très bien, landango na Bible eza aa na mili ngombe, alingi asalisa feti, ake kokanga ditaba ya bato ya moto azokobokola na pasi, akangi moko, asaleli bato na ye feti. Mili ngombe atiki balia te, alandi oyo ya ditaba, abotoli mo moko. Makambo eza na Congo, nazoya bano makambo sérieux. Kokina mpe wana eza makambo esi ebimi, faute na bango efuta bango, mais soki olandi base ya mabe na bango euti na pasi ya Congo. Oui, parce que moko déjà kati na bango nde bakondana bango ya mort. Bongo moko wana asengaki 5 minutes aloba vérité. Vérité wana, na vérité wana bamédecin bakozala na kati, na vérité wana bato ya leta bakozala na kati, na vérité eza na bato mosusu babi kope batekelaka baindien kope wana. Omonaka bagarçon bazorenyaka soki na bambongo basalaka fete, bazwaka kutu moke, eyaka nde ata ba 500 000, ba 300 000 oyo bapesaka bango mpona badon. Po kokata rein ya moto eza pete te. Mpo na mundele amonaka vie ya motu cher koleka mbongo, mais mpo na Afrique tomonaka mbongo valeur koleka mutu, kobanda likolo ntina se pe oyo naolobela yo yango. Moni bajeune angani bakutani na cope ya facilité, balela ambiance na basi wana ali bakoti na cope, balinga batika so bazali na pui te. Bamoni bakonzi bapesi bango feu, bakonzi yango banani oyo bango bayebi? Nayebi gauche droite te. Eloko ekamwisinga mpe susu na oyo akoteli makambo, avolobo fo tuna nanu mobomi andimi ye moto alete so baliboso ya bato owangani. Eloko wana ekamwisi ngai. Bato wana baza bamédecin te, baza baminganga te. Koma foloba okende kodénoncer makambo oyebi te. Bon, nazomona mpe peut-être ayebaki te, azalaki pressé koloba yango, alobaki biloba aloba. Or falo ofana na koma mobomi ye moko andimi ye okotela ye mpe moto ya leta. Ndenge nazomona pays na biso elekela nga, mama, nayebi biso même lifelo etonda mabe, lifelo baprojaka mpe mabe na bango. Combien bato bazobebisa mokili baza ya Satan? Satan abomaka bango te. Même accident makasi, omona Satan kobikisa ye, bayebi ke client na nga azobebisela nga bato yeyo. Lifelo nano ezalaka mabe, eza na ordre. Lifelo mpe ndenge eza na ntongo mpe mabe ebanda, bazwaka kombo bako bakombi salite eleki mingi na lifelo, bokoma mabe alobi totikala oyo ya sika. Vraiment, est ce makambo boye mpenza kokili? Kokina mpe oyo eza mpasi ya pays, mama. RDC to bamboka mosusu. Na partout eza mabe. Yokanga kokina mpe bandi awa te, euti poto, mais RDC soki eyambi likambo esanga yango fois 10. Mpasi mpe ya Congo eza mpo na pays. Awa na Congo ata ozodébrouiller na voie normale, bakotia loka kale. Combien de bato bazodébrouiller na balabala nde tomona partout na bamonde? Bapesi bato bakwado landanga bien, bapesi bato bakopi ya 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 nini ya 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 kotekateka. Bajeune nyonso basalaka na Congo te. Est ce que l'État kofanda te ke toza na bacompagnie te? Bajournalier bazokende misala ya compagnie ya babeti ba 4 ans na kijournalier, mbongo mabe. Oh, journalier 3 mois, 6 mois, faut baengage. Mais tala na Congo, bajeune garçon baotala nombre ya population te. Misani topesi bato bako kosala mpo topekisa bango bacope, bopekisi bamoto ekota na ville, boboyi partout na ville. En tout cas pays oyo, mama, na bano nazangi ya koloba. Botekeli bato bandako, bato batina bambongo na bango bangola banzela ya mai, asombi terrain, l'État permettre a mabele ya l'État asomba kaka, même l'État aye kobuka. Bozotia bato wapi? Mwa bachef bazotiaka, tala bacompagnie, chef entreprise, chef ya directeur, bakomi lokola na idée moko. Tellement musique ekanga Congo, oyo bakonome kaka na chef na mosala ta. Chef akobenga ba journalier, faut kota makambo lokola musicien kana yeba ebanda eza kwa soki ozokota na compagnie ozomata avion kende poto, kende beta concert, bakofute 300 $. Ye soki abimi na liste, abandi oyo apesi nga 1000 naa na sa motema, oyo apesaki nga 1000 fe ata kokota te. Kingani ntango azondima président, nzoka na intérêt akozwa 6 000 ya kokata na mbongo ne 1000 francs. Soki bamili mili na bango bakondima bakota, nde abotoli bango, bakota 30 personnes ana 30 000 mili mili mili, bakokende okemba mpo na bana. Yo oza na avantage, bakongolo ozomelela bango mbondo, oza na carte électeur moko na bango, ondimi banyokoma, ozosentir que Libanais azonyokola bango, nga mpe Congolais nanyo nanyokola. Okomona chaque ntongo abima mpo benga liste, nzoka nde ayibaka bango mbongo na bango, nde sikoyo akende komela nango bamakangu bawapi avatouche salaire bacongolais. Soki olongwani, omati likolo ndenge moko, keye mpo babourgmestre bateki bato mapangu. Soki oza faible, bateki lopango na babourgmestre, bazoka mama naloba no polele. Mboka oyo, oyo asali mabe, soki aza na maloba malamu na mbongo, acorrompre, bazwi vérité ya motu wana, babwaki pembeni. Mboka oyo, bajuge oyo bazokata makambo baviol, bango moko babimaka na basi na kindumba na babari nyonso, badévierge basi ebele likolo ya mbongo bazwaka facilité, nde baso babêtises. Bakonzi mingi ozomona oyo bala polise bawapi, nayebi te, laisse aller. Bazomona mabe, babeti kara likama bolingo ya bato na zamba, kake kanga, bazoluka mwana bolingo na bango, kanga makambo ezobebisa mboka. Oui, parce que makambo oyo soki otali, eza na bele baa na se na bango. Mama, nalobelo polele. Ebele baa. Soki omoni mwana mbwa, soki omoni mwana mbwa, soki omoni mwana mbwa azogangela oyo na place oyo bato baza te, ya kopointe, fo kamwa koma mbwa na kopointe, akufi, azogangelanga ta mpe mama nazotande mwana azosa entraînement. Soki omeki kopointe mwana, yai koswa koswa yo, makambo ezoleka. Et puis tala bango, balobi nini? Bakangi bango combien de fois? Est ce eza mbala liboso? Oyeba soki olongwe na bango mpo ka ye danger, zonga na bakuluna. Yoka nanu, bakuluna oyo babomi bapolicier kilo baya libanda, bana babimisi bango kaka bango moko. Nayebi que soda moko aza na valeur ya 30 civil. Mama, oboma policier, oboma soda, ata na pays moko, et puis civil na guerre te, na mosala azosala, yo bomi ye. Mama, ezalaka na, nayebi te, pays na biso, nayebi te. Parce que kati na bango, nayebi te. Pasteur, eza ebele ya bato bafuta mpe bamoko ya magistrat babima sala badire bango. Baza wana, mama, eza kuta koloba te. Nalobi eza likambo ya grâce présidentielle te. Problème eza nde ka ya mabe oyo ezosalema, l'État azala dire po ayeba ngo que eza na bato bazotala. Soki bajuge bango pete, bamisusu bakota na terrain koboma. Oyo eza lokola misusu bazotala ekopa malamu, toboyaki ya koboma, eza mala malamu. Totala baya oyo bakangi bango, soki balimbisi bango, biso tokoti te terrain. Nazoyebisa yo, so babomi bango pene, koboma pene naosouhaite te. So bapesi bango etumbu moko sérieux, baya nsima bakobanga a tokota te, eza danger. Mais ndenge toloba, eya na bavie na bango, baza na politique soki wapi na badocteur. Mama, mboka oyo Kongo eza na batraître na batraître. Mama, nakoso te, mboka batraître esimbaka te. Bitumba ese ezosila te, batraître bakotinda mutu, batie kuna, ye moko apesi plan de guerre, bokenda ye kuna, abengi kuna, ntindi bango na problème a bino be na nzela abe, tokufaka lere nyonso. Pasteur, sikoyo nde bakangi bango bongo, nde bakangi bango, condamné à mort, peine capitale, sikoyo eke esali que 2 4 5 mois, tomoni bango libanda. Mais omona mpe population sa charge na bango, ou soit bango moko bazonga kokanga bango. Boza na l'état faible, nga nayebisi yo. Vraiment. Soki ondimi nga, so na bano polele, toza na l'état moko, rigueur eza te, ndimanga. Et puis la plupart ebele faut bakende formation mingi, bazango te, nakoso te, ndimanga, ondima yango nga te. Pays oyo ekokoma na niveau ezokende te, rigueur eza te. Mama, Kongo tozobaluka na kaka oyo asali batika quel Kongo nde koloba ebele, mais acte moke. Baka ya boye kosisa baninga. Sikoyo neti boye na makambo. Badocteur mosusu mpe, bembe mosusu eza na morgue ya bondeko awa, docteur abomi mwana bato 14 ans. Bato efuye be mitiopo nyonso eza te avant. Mama, ah, naloba, nayebi. Ye mpe akidnappe to nini? Nalobi bakidnappe mwana mpe bazwi kope barente, bamoni mwana papa neta mosusu yana mamaladi mosusu, otaki oyo aza na suivi te, papa na vrai fakende olukaluka oyo santi oyo mobola ta nabomi mwana, akokende nge epai te, nde basali mwana ye boye, akende kofunda ntina banani bakolekele na banani batala, baloba ebembe ati sikoyo na morgue, eza soki un mois, soki 2 mois, nani akokotela ye? Mama, nayo bano polele, buzoba ezomata na Congo, mpo talaka bajuge. Batangi classe, basilisi mpo bakóma kokotela bato baobebisa raison. Bajuge mingi omonaka, juge wana likambo malamu te, ya na likambo mabe. Nabomaki ya juge akoya bibo, apesanga 10 000 $, nakotela dossier oyo. Ntango ya kozwa ale, ayebi ndenge akoke kosamba, azomona kosali mabe, mais andimi akotela yo ti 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 aganye présence ya mbongo. Soki esimbi te, na moto akosambisa, abenge na kuzu, apesi biso 20 000 $, katela etumba, kende Makala, ngai na kobimisa ye. Bajeu eza ntango kokatela etumba ke Makala, bazwi mbongo pa juge asambisa koka ntoko, ayebi likambo te, nzoko bapesi ye 6 000, 7 000. Ye ntango kozwa yo bima, bakisi jeep, atiki mabe ekola, akoya kosilika moko, bakoboma mwana na ye nde ekande ye abi babome libe libela. Naolobe, tala Kongo place ekomi. Kongo, ata ozozwa mbongo, lokoso, ozanga lokoso. Fo totuna, lokoso ya Kongo euti wapi? Euta wapi, pasteur? Kongo ekomi na lokoso moko, naoloba no polele, na bao bazozwa lokoso, na bato bazanga lokoso. Finalement na Bao bazozwa lokoso, bao bazanga. Naoloba polele, mboka miyibi baleki. Alors, qu'est-ce qu'il faut maintenant? Qu'est-ce qu'il faut nini? Mboka yango totika yango vide? Biso totikela bango? Nalobi na yo, biso tosala ndenge nini? Eza, nayebi te, eza épidémie oyo ekomeli bango nyonso. Mais épidémie nyonso balukaka solution nango, kisi moko. Solution nango eza mabe bosala bato batambolaka na voie normale, boboma bango, bainosa mpo na Congo. Mabe eza batata oyo bakenda ba retraite, balia ni mbongo ya Congo, mais banyoko wana bamisala. Naoloba na yo, batata oyo basala na Bonatra ti batika misala impayé, batata basala na OCPT, bamisala toyebi ya leta, basala ba 300 mois impayé. Tata azokamwa, nasalaka, nakima mosala te, nakomi mpe na age ya miku elembi, mais bapesi ngai ni pension, nakendaka misala mais salaire eza te. Ti lelo tata azolinga kufa, azomona ndenge bana ne baobeba. Nabota bana 6 to nazalaka na kala sebe ya 60, baza kozwa bien, ekomi na ba ti lelo mpe nazokamwa, mwana mwasi akomi na bana 3, mobali aza te. Mpo nini? Kolia mabe na ndako. Mais tata alongwa mosala te, bafuta tata pension te, tata mosu akoma locataire. Ti lelo bakoma koseke na famille: tala, osala misala leta, osala 40 ans, otikala chômeur, okenda kutu mboka kosala bilanga. Mbongo na ye ya pension so babimisi, eza mpe ya malonga te, tanto ba 40 000 $, akozwa terrain na ye mpe afandi, asepeli. Mais babomba yango. Oyo anyokama na voie normale, bapimela ye Congo. Oyo bayebi mutuna makolo te, balokoti bango wapi? Baye kokotakota badéputé, banani na bacompagnie, ndeko ya Kingani, bokilo ya Kingani, bapose awa, bazosakana ya pays. Mboka ekobonga ndeni ntango bato ebele bazolela bosala bango mabe na bajoueur oyo babeta balekala? Tala lelo balobilo, baza bapapa lobilo. Kende otala lobilo, lokola atambwisaka makasu na bomwana, ondima te abeta na Kongo. Lobilo azosouffrir, papa wana ota mpenza dikoshe ebimi mpenza ya kamalondo, même masango ya mbala ezobima te. Yo nte aza na bakoko, batunaka ete papa ozaka mobola banda kala, so abike nabetaka bale siko, batala bamatch ya Vita ima na bareal, papa olobaki nabetaka na veme na zoko bapapa zo zoba or yangani te pays. Mpo na kobenga bato ya boye, ata par mois 1000 $ ti bakokufa, mpo na sango ya Kongo balata étoile, rien. Oyo bayebi eloko te, kaba mbongo. Balobenga entraîneur moko entraînaka na poto na équipe ya quartier, loko aza mundele ayawa, tala mesi équipe nationale oyo batindi azwa entraîneur, aki azwi bacommission, bacommission, bacommission. Amoni mundele na balabala na match ya quartier nde tobetaka bamatch ya terrain awa, yaka nanu entraînaka, yaka Congo dr technicien atosi mundele ya belge, français, tuna entraîneur nini oyo entraîneur moko la Gujarat, équipe ya bana mi équipe moko même pas minime. Équipe nini? Équipe ezala na bofandi dimanche, botondi tondi, tokebeta match ya loisir na bana Matete ya poto. Sikoyo tokebeta bana ya Orléans na bana ya Orléans. Ale nde moto na ntango batali, ale bakongole bakende babenga bato beyaka ya kokoche. Nazoyebisa yo, mboka elingi malamu, mboka oyo te. Oh, vraiment. Motu nyonso bakotindaka ndeko mabe, bobenga bachinois basala nzela oyo ya biso, bokoleka po bopesa bachinois mbongo, bakotia produit moko ya troisième qualité wana, batia première qualité ya troisième qualité. Nazoyebisa yo. Oui. Mais eza na bapasteur ya église de réveil babongisaki. Mama, kotangelanga bapasteur te. Oui, parce que bango nalobi na kotangelanga bapasteur te. Babongisaki. Kotangelanga bapasteur te, tobeta lisolo ya pays. Prière na Ebele baescroc baya na kati, surtout na bapasteur nayoka kanda, bayebi vérité mais bazobata. Kopesanga kanda mpona yina bango na ndenge mabe te. La plupart bapasteur bakomi bamiyibi, bakomi na système ya Géasi. Nazoloba na yo, bapasteur ebele baa na Géasi, makambo ya Bible. Balia mbongo ya leta, bazomona mpasi ya bato ya mboka, balingi bazwa corruption. Bapasteur mingi ozomona bango wana. Mama nayo banotozali awa kala te, tokokufa kufa. Komona bapasteur ebele obetelaka tolo, okokama nde bakopela na lifelo. Naolobela yo, ebongaka ta civil azala na faute mpo aza innocent. Soda sokoti na faute mpo ayebi loi mbala deux fois. Bapasteur, bato ya politike balokola bato bayebi loi avant okota, oyebi déjà awa danger, danger, danger. Bapasteur kombe yebi ke oyo naosala eza mabe, me bapuyaka fukama na tiao maboko, kabela ye 20 000 dollars, fukama na tiao maboko. Soki toloba nini, bamusicien baleki bango toni? Kesa bamusicien te, bakendaka bazosala bacampagne ya fonction ya koluka titre, bamona bato batonda bongo, babenganga, bakabelanga fonction, namonela bato mpona kopie bango mbo mbongo baje na bango. Nzambe soki atindi yo likambo, Nzambe soki atindi yo, esalemaka. Ocompliquer nga susu, naoloba, ozoloba, yo olobaka nani so sisi na vlogi. Ça fait mal, ça fait mal. Osilisi? Nasilisi. Oyo nayebisa yo, bozotya pays na ndenge moko ya bapasteur, bozwa na makambo ezanga motu na makolo. Orobebisa bato vérité ke te, awa eza mabe. Makambo ya Kongo eza makambo ya prière te. Nayebisa bino mokana ngai, makambo ya Kongo eza kokende prière te, eza makambo ya Kongo, bato nde bachange motema, Kongo ebonga. Satan te moto akanga Kongo, Nzambe te. Mauvaise foi ya bato, koyiba ya Kongo oyo eza Satan te. Soki otali Kongo na miso, komona eloko malonga te, mais tala Kongo na bamontant, komo bapays ezanga ntina, eza na organisation. Baswaziland, badjibouti, bagambie, pays moko soki okie kuna komona eloko te, mais tala pays kolula biso. Banda Kongo ebanda, combien de mbongo oyo ebungi na makambo ezanga motu na makolo? Pont, nalobi pont, okopana nga pont kaka oyo ya pont. Tala nzela Njili, mai ya Njili ekambolaka Kisasa lokola deux fois. Tala banda Belge asala pont wana ti lelo, mama, towana mpe ya soni. Modification eza te. Kokata bapo ata 6 embouteillage ezwaka na Congo, tokoma ekomi ya lisuma, eza lisuma te. Mauvaise foi ya baresponsable, banzela bokofungola mpo bokota. Tala 14e mairie, mpona kotia 14e, 15e, 16e, banzela ekatisaka oyo na tra train mingi elekaka susu awa. Mama, boni kosaka na bato boye? Bazomona kaka nyonso ya koyiba. So babongiseli mboka, bapopulation basepela mabe, or population ngo na bana na bango na bakoko na bango bazala na kati. Komo osala, osala eloko lokola okende okima na poto libela, nde bavivaka na Congo de tobongisa awa te, mpo so tolongwe, toyofa na so na poto. Yango moni batikaka Congo boye. Nazoyebisa yo, mokolo mpenza moto motema malamu mpo na Congo kozala, okondima nga. Congo miniti moke kobonga, mama, naokoso te. Toande na bato mabe ou bien chef de l'État alingami te na bato atya, alataka mabe mpo aza na laisser aller. Oyo asali mabe, orosere mpenza rien, nyonso kotika. Sikoyo ezala nini, pasteur, po faut changer gouvernement to nini? Eza cri ya lion. Faut boluka, faut tozala na cri ya lion. Mokonzi faut changer bato yango na baki. Botika baje kokotisaka bathéâtre na bamusike na bapolitique, bokolembisa bachef, bakoma camarade ya bamusicien mpe kokoma pepele. Monde entier bamusicien baleki bakongo na ebele, bamusicien okola ba Michael Jackson, badisque neti lelo etekamaka. Mais nani abwaka président nini? Tosolako, abwaka ministre nini? Ke na bafrance bayemba nani? Somona ata Macron bayembi ye, maketo alula ambiance. Yomona Macron bayemba ye. Alula ambiance. Mama, naloba makambo ya mike, okokomprendre nga te. Mobutu abima mabe, me Mobutu azalaki na kilo. Tala Mobutu, obangaki na Kisasa kaka te. O Congo, Mobutu amonelaki biso dictateur, rien. Mobutu akangaki monde entier catch. Modèle ya comportement na ye, akomaki na kilo lokola baprésident mindele. Partout Mobutu akenda, bayamba ye na honneur ya ti lelo. Bakomba président Afriki boye te. Mobutu akutana mutu tu mpe bayamba ye na second te. O ministre, yo moko président, faut ozela ye kilo. Mobutu azalaka nango. Mobutu asala bafeti, mindele batonda, balanda ye. Nazobelo polele lelo te, mama, nalobelo polele. Kilo wana, président faut comme omi, soki oza responsable, tika ta président, ezala ministre, bourgmestre, koma na kilo moko boye. Tata kontrolaka kitunga boye, nzete ata peki mbongo, mwasi nde akopesa rapport. Yesu esika tuna bana soki batondi. Naoloba na yo, tala badéputé, baministre, etamboli bango na nzela pepele, akoleka na jeep boye, place ya embouteillage azomona orazala kutu calme, ye na soni pipi. Population bazosouffrir na ba 207 na baketi, tika bango bawelela, bakende bakopo oyo pe eyedaka bango te. Baoluka lipa na bango balia. Na yo ministre ozokende na makambo ya pays te. Obimi okende otala soki makangu na soki ndako na nzela na embouteillage, ozobeta pimpi balekisa nzela. Tala zoba ya bakonzi misusu. Batie ba motard. Mama, omonake navandaka pembeni natali boye na soni. Mama e, aza mokonzi, me bayekoli ye seki bokonzi eza nini? Mama, kotanga eza mayele te. Okotanga na ozo, ah, ngai nazangi ya koloba mpo bakozwa su mayele. Bamona ata ye moko mokonzi ya mboka ndenge azalaka na humble, omonaka te ana bacarence moko, eh, omonaka te soki azoloba, eh? Tala eza francophonie, ye abongisi stade, atiango kitoko, atiango kapo oya likolo, so mvula ebeti ekota te. Esali nini awa? Ja francophonie koya, Congo emati na mwa standing eke mwa, yo oyebi ekokoma ata Congolais soki obimi oke na pays oyo moto baja yaka na mboka na bango, tosalaka jeu na pa na participaka, etombolaka pays boye. Sikoyo, parce que lokola mpe tombe na batemps oyo baza kokidnapper bato banini, est ce que d'après ozomona yango ndenge nini? Bama kokidnapper wana na biso po esila, bakonzi baza na rigueur makasi. So baza na barigueur, makambo ekochange. Totala, oyebi ya nayebi te naloba nini, nazangi ya koloba. Mama, RDC eza pe eza na modèle oyo eza te. RDC ate elata lisuma, ekozala boye te. Tolingi mboka oyo, nazwa bano polele, tolingi mboka oyo te. Soki oyoki nga bien, kende na babanki, omona busoto. Kende na baministère, à part ye moko ministre, omona bao balandi ye nsima nde batondisa bandeko na bango. Singa bakosi nga na makambo ya voyage na baministère ya FSP, balenga mbongo te. Okovoyage, beta tu na poto, 600 $ na ngai 700 ebeba. Comment bato ya leta bapimela bango visa te ya 2 semaines? Ah, pays na biso komi lokola supu moko babakisa mai, bachauffe na moto te, mutu to komeka makero fo ebima. Kongo komi lokola supu elala, ezobimisa makero nano osimi musuni te na supu ya pamba, makero. Kongo e, koboya na kolia bopia bango. Mama, nazoyebisa yo, kilo esila, mutu to aventurier bakotisi nini na mamiziki. Ya solo na bato nyonso. Musicien azoyemba autorité moko ya leta lokola master na ye, oyo bato bazofanda bazala na te, bapesa solution. Otanga tozalaki na na Pullman, tozalaki na anniversaire ya mwana na ye. Ah, otala mutu moko awuti na bibamba, afongoli mungongo na baekoli yerererere, bazwi ye na batitile, ayembi. Eza ata baleader ya baorchestre te, mwa mutu moko boye. Tozosentir ke mama e mama, soki olingi okomisa mwasi na opepele, mutu nyonso akoma kotambola tambola na ye, mwasi asili va valeur. Soki olingi, nazoloba na yo, ata bakobima na bato te, mais modèle ke azotamboka na bato apepele, valeur mobali mpe ezoki ezokita. E azalaki nde boye makambo yango. Mama, yango omoni, ata oza nani, pesa vi na okilo. Pekisaka mobali na alinga bato, mais azalaka na n'importe qui te. Pekisaka ye, papa, place wana ozofanda esisaka bato valeur. Omelaka na yo tiembe, me kovandaka na bato te na balabala, oza deya na bokilo. Ntango koleka bamoni yo wana e bokilo, ntango mobala maafifi ye, omona yango makambo ebe ebebi. Zalaka ata na ndako, bamelo mbondo, amelaka lotoko te, banda te avandaka na nganda te, omelaka ya kotinda kilo. Bakonzi basepelaka mpe, me kosepela bango ezalaka kobatama sa population ye eyeba. Oyo ya bino, botandango lokola liputa. Moto ya théâtre moka kobima sekisi sekisi, aleki kuna, bayambani mpe e pays e oyo ezali ke pays. Mama, na bano polele, fanda, ndimanga kala mpo ntanga ata kombo ya bourgmestre kala, commissaire des zones. Soki omoni omoni président, batia information na TV, likambo nyonso basotaka baministre nyonso. Papa président, tala likambo oyo, ndako na eziki likolo ya bouge, epesaki mabe, epeli moto. Papa président, asunganga na ndako kurba. Président komi mama na nga paye. Mama, ata kisi ya ngungi oyo ya insecticide, avant bapompe yango, bataka na degré bangungi bakomi. So bamoni degré moke, tosomba 33 tour, eboma bango nyonso. Soki oleki ndolo nde aoke sinyo defa ata oyo insecticide mpo bakufa nze nzela moko. Tola na bangungi ata est-ce nasomba insecticide ya molai, natangi deja bangungi nde basalaka ngai bango na kisi ebele te, nakobwaka mbongo pa naluka 33 tour. Mais bino bakaka likambo te, insecticide, insecticide, ozotanga président kaka ndeki dada likambo ya bougie kaka. Papa président, tala epelaki awa, asala nini? Ah mboka. Naloba na yo. Vraiment makambo ya kokina mpe oyo. Soki bokoboma bino. Soki bokota na kasho bi. Soki mpe bokotika bi. Mama nalandaki te, nalandaka te. Ngai nalandaka te. Ah bon. Nga na temps te. Ah bon. Mama nalobaka pole naka na temps kolanda makambo ya tefa Congo te. Vraiment. Eza kopesaka motema mpasi. Nasalaka oyo naosala. Vraiment. Mokolo bakoya bakutana na nga kokina mpe nga mpo omona michopo te. Oh, eke wapi? Biloko nalia yo moko ntango ofungolaka ye tosali erreur. Okozwa rein ote erreur se kauka lokola mwasi aze na boya kobota. Rein ebeba ekota bawangila ekota ba moto alia ba citron na fufu ba deux semaines asili nyonso ebenda rein. Nga to ofungola kokama eh oyo elima elima. On dirait plaque oyo ezalaka na oyo plaque te fe oyo bachange yango oyo batya yango balekisaka basinga na kati kolanda te nde elakisa te fungola mwana basinga ndenge ekati yango ya montagne libumu oyo kaka naleka su diare te. Vraiment emonana yango mpe te, eza mpe monene. Mama nayebi so naleka su diare te, nalia biloko epola yani naleka diare te. Oh. Oliaka mpe biloko epola. Nga to tieli nga poison kokamwa na mopepe kaka pum poison ebimi. Oh fufu. Eh eza elima nayebisi yo makambo echangea. Ordre perturbé. Oh. Challenger aza. Nde okipe Congo. Oyo mboka kotiela yango motema. Eh. Mama na bana polele. Sala ozosala luka lipolisa bana. C'est ça, oui. Kotelema mpona makambo ya Congo te, okokufa ya kokamba bafingi yo bolole. Toi na pays oyo zwa mapeka buka. Longola misu no tia pembe, landela kopo bakotiola mais sans frais emonani. Sekama na cause sérieux okopesa ndako no raison. Kosala likambo te babetele maboko na quartier. Po Congo endimaka mutu te. Salaka likambo famille no bamonake papa yeyo aye. Fin. Na camarade na koyina yo soki oyebi te. Nalobela polele. Kosepesa bato te, sepesa vie na mwasi. Soki oyoki nga. Avant osala likambo kotunaka bamasa te. Okopesa position misu bateka mpe bakotela yo. Nangi na bala. Ah olingi obala ah nasala consomme koma 1500 2000 bakolongola orin. Ayebisa yo. Ondima nga te. Si bakina mpe yango bakomi partout alors. Soki bajuge bango mabe. Oyo baa na réserve bakokota terrain. Oui. Po biso tosalaka mobulu mais ya kopa mbongo ebele boye te. Lokola bakateli bango tumbu moko ya se misusu babimi ya biso mpe tochange kope tokota na kopa ba ya ba rein. Oui. Ti okokama mikolo ekoleka na ba 2026 oyo bakomotambwisa rein lokola mapa. Rein yango oyo, rein yango oyo. Etekami to etuli. Ese makambo oyo ekosalama mpe Mama oyo banda oyebi. Tomona rein yango oyo. Ya ba etekoma rein ya ba bebe, rein ya ba bebe. Toyebi kokosa mpe Rein ya ba papa, ya ba papa. Oh. Rein ya ba mama, ya ba mama. Batyango na glace lokola masanga pio. Oh. Ebeba te. Otombo mpe rein eleki monene oyo ya buro. Te ya moto nzoto mike okomona ba rein awa. Mboka oyo. Yesu. Kongo so bazela eloko bakosemisa. Zelo komona ba rein bando kita oka mapa. Ezanga ngoki. Oyo rein na oyo ya buro, oyo ya mwana, oyo ya 12 ans. Yo bongi na rein ya 17 ans, on dirait kisa tangawisi. Yo tya rein oyo ba changer. Oh. Mama bakoma ko changer na rein ba dispensaire ya ngambo. Changer nga rein oyo. Oh. Zela. Oseki ata. En tout cas, eza pasi mpe eza mawa. Naza biso makambo oyo. Oyo pays. Oh. Mama. Kongo eza mboka moko soki ezo kokwei na compte moko nayebi te. Meme lifelo eza oziki oziki bopemi na lokola na basket. Awa eza te. Mama Kongo eza na motema mabe ya biso moko. Kongo ebebi te. Bapaya nyonso bayaka bakamwaka makambo akutaka ya facilité awa. Mboka oyo eyambaka bazoba lokola Kongo eza te. Okozala no nani moyibi na pays nini ata okataka bambala. Zaka étranger so okwei kaka ba babengi yo chef, chef à partir ya aéroport chef. Ya komonela biso. Ah bon? Bosiko lokola président asali ba identité nationale. Nayebi mpe te soki yo déjà Mama, babandi kopesa nanu te. Babandi kopesa nanu te. Est-ce que eza mpe na temps moko boye babandi Mama, identité eza na problème na ngai te. Identité eza na identité na ngai eza nanu. Congolais se sentir que aza pa na ye. Congolais fa santaka ke kolia. Comment Congolais akimaka ngo pays na ye mpo na kolia? Vraiment. Ebele ba libanda babonga te, kende ba pays yango. So komi na pays yango aéroport apamba okiti ozonga dia lokola ya biso. Kutu ya biso eleki yango. Aéroport moko sali te mais oka Congolais atikala na Malawi, na Comores, na ba Djibouti, ba Congolais batikala. Okende otala me bana nde bakokoloka nsoka bana moko baza na Gombe. Mais awa tata ta azosala na fin du mois, tala bana ne kasi, okondima te. Mboka nini kolia ekoma mama? Bazoyelaka kofungola ba supermarché na ba station. Or population, la plupart baa na mpasi, bana mituka te, bana mbongo kokende wenze te. Wenze nano, bawenze ezotula biloko ezangi, mais tande bafungola bamarché, bango na bango miyibi. Station bafungoli kaka bango, bango osala bacarburant. Olingi olobisa ngani nabima mabe, naoloba de makambo ya bien. Nayebi soki toza na faux pays. Ngam nalobela o vérité, nga mo na regrettaka pourquoi Nzambe atianga na Congo. Naloba yango chaque fois: Seigneur, pourquoi osalanga kana ya boye? Oh. Oui, oyo eza kanai. Ah bon? Fala sanga ta koba me na Turquie. Yandisi balia yo. To musereke te na Italie. Oh, kena kobima mboka oyo. Ocomprendre, pasteur, soki peyeke mabe. Nazoyebisa yo. Oh, musereke te na Italie. Fena ye ata ours na Alaska, fenaki nanga ata ours na Alaska bien. Tala, tala kosakana na bango, santi ke bagate. Vraiment. Eza mboka oyo te, mboka mutu nyonso ndela tiki ebembe na ndako, mbanga kokita, bilongi lokola bato ya Bible, miso ekoti, mbanga ekiti, so azoseka, mino eleki elongi na ebele. Ozomona moto akomi lokola bavwanga oyo banani batamvutema, ezalaka modele oyo te yaya. Oyo mboka nini? Nzambe apambola tosuki awa. Badie bolo, badie bolo. Merci beaucoup, merci, merci. En tout cas, pour comprendre, hein, pour comprendre, dit ça, lelo, donc, a manifester quand même mes sentiments na ye, abimisi akobimisa, donc commentaire kutu ya otia eza mingi. En tout cas, merci beaucoup na bino nyonso bozwaki libaku malamu ya kolanda édition na biso ya mokolo lelo. Eka nde nalobaki mikolo oyo mabange eza te. Napesi bino nyonso oyo botike makambo bosala, bondimaki boyo oyoka pasteur John Etoli ya pete. Je pense que boyoki oyo ebimi na monoko na ye, abike pays ezokende mabe, il faut kobongisa. En tout cas, napesi merci beaucoup na baboss na ngai na mosika. Napesi mbote mingi epai ya mama Laura Chou, pourquoi pas mon papa Play Maya, le papa que j'aime beaucoup. Et na nsima caméra toza na ye moko, mwana moke na bangenge na ye, Josue Mbungu. En tout cas, na lela ya trop, na lela ya dégâts. En tout cas, édition na biso ekomi na suka. Na sepela so Josue abendi caméra, toseke tosilisi na biso. Bye bye. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te.